Epesa mabe te po epesa nango mabe te po comprendre ke ngai na ye tofonctionnaka ndenge moko te. Ngai naza comédien, bango ba baartiste musicien. So ezalaki bango lokola ba baartiste musicien, bamoni ngai nde oyo na nani boye. Ngai na comédien. Yo moto oyo achrétien ngai na chaque émission, olukaki ye te, ye aluki yo te, ayebe koyambanga te. So baémission boye ezalaka ya basurprise ya boye, ezalaka ke otalaki émission mo bayembaki soro boye, yo mpe koluka comédien wana po toyebanaka déjà. Ya bo aïe aïe ya bo baketo luvwamandu. Salut fidèle internet, boza branché na Réussite TV. A bobi ande makambo Réussite TV nde tala kaka bino bolela Réussite TV. Merci beaucoup nde boza branché kolanda émission Rendez-vous des stars oyo epesamaka na Jennifer Kengela, la fille ya mama. Merci beaucoup à ma maman chérie, hein? Maman Christa Pello et ma maman chérie que j'aime beaucoup. Et puis ça ba gros bisous place aux alliés. Merci aussi à tous mes fans, hein? Sans oublier Venanga Ogi Kimafu, Venanga David Mbala na kanta verse ba bio ne moi la poto à solo, sans oublier Sandra Fashion, maman la Christiana na Isaac. Quand na lobaka te, pas na ba spécial. Nde pe boza branché dans la Réussite TV. Mais écoute, loba eza te, naza na invité na nga. Wa nayebi te, nabenge danseuse, nabenge danseur, nabenge nabenge moto ya maboke, nabenge nani, nayebi te. Bino mo bodécouvrir ye. Naza na plateau na nga, naza na papa Liputa kata plateau na nga. Bapesaka vision, c'est jamais bapesaka kaka. Bapesaka bacharge, vraiment bacharge ko. Ngai eyo baketo luvwamandu. Ekomi so baketo luvwamandu. Reke Bonfil. Oyo nyonso nika. Arme lourde vaudou 555. Nakonda te, nakonda te. Eya liwa. Nakonda te, naza mpe monene te. Ngai eyo sai nakonda te, naoya monene su te, naka na katikati awa. Nga mpe naka na katikati awa. Balingi badécouvrir papa Liputa. Tocomprendre te, motu mwa libumu monene, mabele minene, obimi kaka boye. Bato ta moso na moto akala na monde ya théâtre, bato bamoni oyo pene elamusi yo. Clip osalaki na Innocent, yango nde mpenza moto ebimisi yo, bato bayebi yo na mbala moko. Bon, eza kaka travail, eza kaka travail. Kolenga mpe Nzambe mingi nepesa makambo. Bino moko batama ya nsima Nzambe. Yo obanga motu te, ope miso sikoyo. Oui, bokoma batama kaka bongo mpo succès eza pamba te. Banda ntongo la mokele lelo koma d'émission, tokomotamaka oluka libumu oyo toyebi te. Libumu eza secret nini, mama Krista? Te, ezaka Nzambe, eza Nzambe kaka. Kosambelaka ntongo, midi, pokwa, ça demande. Bamusulman basambelaka, biso bachrétien biso tomosambela bongo, tofungwami na vie. Songa na koti eloko wana motu, c'est-à-dire nga na prière na journée 4 fois. Église nini wana mpe? Église nini? Arme lourde vaudou. Catholique mupe, nalia communion. Maison mère. Biso toza kuna. Ce que tozo comprendre te, toyebi elo wapi, na ki danseur ou bien na comédie? Nyonso kaka art, mpona kaka artiste. Mais oyo efuli eza kobina. Kasi bino na bien bocomprendre eloko oyo. Soki ki maboke te nde babenga biso ki maboke da, tondima. Soki maboke te, soki théâtre te, mais même na clip wana, mais bamoninga te, c'est-à-dire ezaka ki théâtre, totiaka ki théâtre. Te, nga moni eza ki théâtre te, eza ki danseur moto ebimisi yo. Tokende yango bongo, ezali kaka bien, econtribue mpe. Mais fuli yo. Ezali bien, kasi mosala kaka. Sikoyo yo préférera nini, kobina ou bien kosala comédie? Bon, nga déjà soki otali bagag na nga banda kala na tournaka, oyo elekaka awa na oyo eleka na mikili, oyo eleka banda kala, eyaka mingi style de danse. So otali batonda bas, omonaka mingi na style de danse. Tonda bas yango, bina yango ndeni? Tonda bas, nabina yango liboso, nabenda oyoka bonga, nabukanaka te. Tonda bas, nguluta yaya. Christiana, Christiana Fashion, Christiana na Isaac Fashion basepeli. Ba nga mpe nakoti kaka ya tonda danse. Sikoyo toyebi te, mikolo oza koévolue comment na groupe na yo? Mikolo nazo évolue kitoko. Mikolo naolinga groupe te, naolinga koma groupe te, nana équipe, nana baéquipe. Baéquipe nde bien, équipe bien, et non gérer d'équipe. Ya yo moko borepetaka? Baéquipe oyo berepetaka, erepetaka. Ya bakombo nini? Sorbo Cinéma, baéquipe. Sorbo Cinéma. Cinéma, baéquipe, baéquipe oyo naomona eza na avantage parce que naosentir naza l'aise, bato bafonctionne à l'aise, c'est-à-dire mo valeur ezali quoi, mpo baartiste na biso oyo anda na comité azoya mpo ayekola kutu koloba a maomonde esi akomi déjà na b. Yo mona mona komo travailler na système d'équipe, po équipe na otya bango l'aise. Air boza na besoin ya tournage, soki tournage eye, nayebika na kotourna d'équipe. Soki tournage eye, nayebika na récupérer moto lokwa 10 balles, nabika na force akosakana te, nabendi 10 balles, nabendi ya mosusu lifoto te. Nabengi Sifa Mobutu, nga mona nakangi wana, nabendi mon équipe na nga mwa bana na nga mpe privé, natali bango volonté. Équipe bongo toyoke bien. Bongo toyoke bien. Oleke ba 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 groupe ndenge ezalaka bateti. Omoni ke ozoconsidere bana no te moko, okomi koconsidere mingi bagroupe. Naopesa bana na ngai fox. Il fallait nde obimisa nde bana na sans complexe. So otali Ferrari makolo mwene apesa makambo mikolo sans complexe. Omoni soki naotutisa bato ebi mpo naotutisa bana nanga bongo, naopesa bango nde fox. Poso na bika koto nafandisi 10 balle nata Ferrari makolo mwene, omona te ke ebenda Ferrari makolo mwene po fox ebima. Loboko mpe kote oyo te, loboko pali loboko su kote oyo, omonake epesa bango fox. Bongo na ya bien, bongo bango baoyebana, baobima mpe momo bato sans complexe. Banga alingaki nde osala no ya yo moko. Omoni ya yo moko, ntango obimisa no bana no mo bayebani te, ozotindika bango liboso. So otali bagag na nga ya bashe mosusu elekaka nga na te. Po baekipe bato. Nga nabimi ka na introduction tonda ba tututututu na longo na nga. Otali ma g g bandi bandeti suka nga na te. Avantage ya déjà. Avantage eza déjà. Avantage eza scénario g esalami kitoko. Oyebi deya oza mpe na confiance, ngai na na confiance, napesa bango confiance. Yango na système wana, système wana. Bakobeta mosindo te nde opesa bango confiance ebele boye. Film buse ya kala bongo, film moko ebandi lelo. Bana bato. Film buse ya kala. Opesa confiance na nsima. La vie, faut moto azalaka reconnaissant, ocomprendre place auti na place aokende, acomprendre. Boye soki arrivé makolo mwete asali groupe ne esali ndenge. Félicitation, non, félicité fort, mais azala nde pressé te. Mba liboso namona président aloba na mwana nde boye. Non, félicité fort, namonaka kokiseka komi azwi fox, mais azala nde pressé te. Eya na ntango yango ekosalaki babiso mpe yayi bongo. Biso tolinga papa Marilene, baprésident Kaleb ta. Biso tozwa balangage mosusu, omona ojoue, osanti place ojoue, baotuna yo yango. Atala, tika tika, omona na bilo mosusu wa patience mpe efutaka, cestadire kokangaka motema, temps ekoka nango, temps ekoka. Seke kuna bapesaki yo, bapesaki yo chance te. Bagroupe oyo oleka, baprésident oyo, ntango baprésident nini oleka, bagroupe nini? Pa Marilene na joua trois films, barole phare: Cupidité miroir, Cupidité miroir, Rage. Trois films na joua. Ba Marilene, bakaleb ne rejouer pasteur patron. Déjà bakoto bakoma natangaka yango wana bafilme ngo na joua place na place nalepa bato wana. À part wana, naye kosala affection toseka, totrave na masana Elvis toseka mo ndoleka na digital, tokosala toseka na digital eleka male malembe. Confiance kaka nde esali eke tobebana mpe na bagroupe wana. Place nayalaki mpona nobeta pampan, naza koto toaso na équipe na biso moya toseka, comprendre, tobeta yango tantan, mais confiance kaka ya confiance. Mais kuna comme si bapesaki yo chance te ya kobimisa nde mpo nga moni yo moko nde bimisi. Kuna bapesaki yo chance te. Ezaki règlement fil, ezaki règlement fil. Eza nini? Moto na vie, faut comprendre, faut comprendre place okende. Nga ndo jouer na robe, naye kofanda telefone, motu fe esalaka natali bilan oke wapi? Ah! Libumu. Moketo Luvamandu, homme lourd de vaudou, 555 mètres doma, manifeste-toi. Nzambe oza wapi? Lipute ye. Otalika benga bina mitia. Lipute ye, c'est notre vie. Te boza na luka vina na rien. So otali boda simple, montre te, elamba te. Ça dit simplicité na rien. Mabele pe kaba. Na luka vie. Nasenge da bana poto bolobelanga ta soutien soutien pamba. Mama Krista, soutien. Mama poto, papa poto ozali banoko na biso ya monde atie kaka biso na ndeti poto ezala mo intérêt mo beponaki poto monde entier quoi. Balukelaka solution sorbo olela. Sorbo lela. Aurélien Tiangani, Aurélien Tiangani, ah, Aurélien Tiangani oyo nga tolo, nga tolo, moni tolo, eh, original tolo nde yango. Nayebi te sorbo so soutien olata numéro combien? 37, limite asuka pre soutien sukeli place nga alataka. Place yo olataka. Soutien place esukeli parce que alataka 37. Nakosi? Yo oza mwasi, soutien soki na combien? Na 37, place ke nafandi wana. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tokomi okende vraiment, tokomi ochite mwa moke. Sorbo, tomoni osali ba featuring mpe olobaki otourne sur déjà ba clip, non? Wana bocomprendre garçon naloba sikoyo esila posa botala yango. Blaise ebele ebima nango, botala bosila posa so naloba bosila posa bomona oka presque surprise yaka bien, surprise ezalaka bien. Surprise ezalaka bien. Bon, lelo soki mpe Fally abengi yo: "Sorbo, naza mposa na tourne na papa Liputa na clip na nga", nayebi te. Nga aza artiste comédien, na ndulemani te, naza ya mutu te, naza nanga mutu te. Soki esengi mpe Papa Liputa azala, apesa mwa makambo na part netama mokie na scénario wana, non, ye napesi makambo. Sadi ngai naza motu te. Na nsima na yango nde tocréa relation mpona Innocent, mpe tocréa ka relation na nsima ya clip. Donc relation esalamaka na nsima. Eloko naza ya motu te, naza artiste comédien, naza na kati. Donc sadi ngai na katikati. Yo olobi ke ocréer relation, mais ntango ekóma ke nani oyo Innocent amoni na Fally, mo teke epesa mabe. Epesa mabe te, mpo epesa nango mabe te, mpo comprendre ke ngai na ye tofonctionnaka ndenge moko te. Sosu te. Ngai naza comédien, bango baartiste musicien. So ezalaki bango lokola baartiste musicien, bamoni ngai nde oyo na nani boye. Ngai na comédien, Sorbo ya comédien. Bafinelo bouton epa Innocent. Non, non, je ne pense pas. Kaka bango mibale baza na baguerre d'esprit. Sikoyo mo esiko Papa Liputa ke kosala clip na Fally? Te, esa eloko te. Eza yango eloko te. Esa eloko te. Abenga. Ngai na comédien na bifiso saisai, président asala banini combien de fois, ye na bakankila nazalaka te. Ngai na comédien, to banzela moko te, mais to baartiste. Donc aza ya motu te quoi. Relation de esalama na nsima ya mosala. Ntango okuta okotala, otourna mpe banzonzingi, non? Ngai oreke bafilm. Otourna banzonzingi. Ntango obima na scène mpena, babi ekomi bamona na bilamba. Ntango ekoma ata oyo ya rejouer, nayebi te, okomisa baninga mal à l'aise ntango batalaka alongo bilamba tikali na Bakamwaka te, mpo da bayebi style. Bakamwaka te, da bayebi style yango. Ndaye boye, saki na ngai elaka plat, mona saki na nde elaka te. Bamisu eza saki ovimba wana, osanti misu bamokoto balich. Nga na ye na saki ya plat, liputa na lipapa na chaussette na chapeau. Eloko mutu pamba, Bible mpe mikiti, Nzambe atombola awa, yango mikitisi na awa. Ouais. Obona, mais yango mpe tubaka na banini. Bon, toi baartiste, moi polo, moi ketch, emonana nango. Ekotala nde nasepelaka na mpo onyataka. Emonana nango. Obokili oyo bafleur. Tobundaka na biso. Tobundaka na biso. Tokomokoma vraiment na suka ya émission, tokomokoma vraiment na suka. Merci beaucoup à tous mes fans boza branché ya kolanda Rendez-vous des Stars. Sorbo, nayebi te oko nini ozobombela biso lobi na bafilm ya sika. Nasepeli mpe mpona yo moto achrétien nga na chaque émission. Olukaki ye te, ye aluki yo te, ayebi koyambanga te. Ayeba so baémission boye ezalaka ya basurprise ya boye, ezalaka ke otalaki émission mo bayembaki soka boye, yo mpe koluka comédien wana po toyebanaka déjà. Okoluka comédien wana mpo abenga na émission, aloba babowaka eza bien te, comprendre, eza bien te. En tout cas nasepeli ba émission boye bien, osentir polémique, mais polémique te, osentir osoki mpe na makambo ya moto oyambi bien, mpo oluki ye te, mpo so olukaki ye yango sasi nde basalaka ngai moko abenga, comprendre. Nasepeli. Bon, nabongisaka biloko moko bien, biloko moko bien, bato bacomprendre kaka. Ngai alinga mi surprise, nalinga mingi koloba ma babowaka trop. Vangu mpe esalama bien, nabongisa bino film moko boye boye to agag moko boye boye boye. C'est-à-dire naomema kaka grise na pembe na rouge, bacouleur emonana na trois, noir et blanc, c'est-à-dire ya mwa sika, rouge, pembe na grise na noir. Papa Liputa, sikoyo mokolo liputa no oyo ekobunga, okochange liputa to okeka basala okoma eza liputa? Ebunga te, eza sipan endi balobani siyar. Siyar to maputa. Siyar ebunga te, oyo ti liwa oyo nakotiola mbise bakokola bango nango. Bakokole bakomona yango. Merci beaucoup à Dibala, merci beaucoup à Gaël Neftali, merci aussi à Jean de Dieu, Papa Libandi, Mobile Nzela, Mobile Pembe, merci aussi à mon bébé Sublime, merci aussi à mon homme, à Igor Deta, motema Jennifer King, la fille à maman. Tokomo koma vraiment na suka, nayebi te Sorbo, tokomo kabola mo ba dédicace esala bien. Napesi mbote nasi, nafingi te, nalobi na bosembo kaka, nafingi nanga motu te, bien ka mpe obenga nganga te. En tout cas mission nazali yango fort mpona ofingamaka banganga. En tout cas mission boye bien. Napesi mbote nga na prêtre ya Bandal, Norbert Bisaka, prêtre ya Bandal wana mpe nanga kati. Napesi mbote na ngai na Mamadou Arisho, motema Bibi Chamala. Napesi mbote na ngai na Jokweli Mobutu, nayoki ozoya bof mwa kolia, osalanga bien ser na nga bof, azoya tinda mo eloko esalanga mpe bien. Napesi mbote na nga na Nicole Ebwa. Napesi mbote na ngai na Mireille Sanduku Fonalia. Napesi mbote na nga na Risi Nsumbu. Napesi mbote na nga na mama na nga Joli Mayala Masango ya foire, mama Tisiko. Eumela. Ah mama boye obomba trop, c'est déchaîné kaka, comprendre. Napesi mpe mbote na nga na, c'est-à-dire naolela, naobebisaka prêtre, naolela kaka lisusu ve nanga bona bombeso yoji bataka yo bwakaka bango, kanga bakombo bato kolemba weste. Gros bisous. Bona bomese yoji, napesi mbote mpe kuna, napesi mbote na nga biso tout, sadi napesi mbote na yo, tala kaka bo Fille ya mama. Fille ya mama fo. Ah, non, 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 sadi basa boye basala kaka. Napesi mbote na nga na nzela minu, sadi nabiaki faci ya bacameraman, sadi réalisateur quoi. Zonkio. Zonkio afo na mbumuna semai. Napesi mbote na Casquette de la Presse, Casquette de la Presse. Sali trouble, trouble mte etya trouble nde etya sali trouble etya na basi mo catégorie taille quoi. Napesi mbote na 10 balles, 10 balles, artiste comédien, soda oyo akosakana te, deux fois te, deux fois te. Napesi mbote na bino tout. Napesi mbote na nga na basali, basani, bakiti. Napesi mbote na nga na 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 mission mare batelemi wana, otala nga sali mare wana. Mama, mama. Yeyo, yeyo, yeyo. Napesi ye mpe mbote. Sali mama Chantal Kisinga Dudi, yeyo quoi. Ye moto abotanga vraiment 9 mois, comprendre. Akolongola mpe, akolongola mpe zebi na nga, amema charge, yeyo. Sadi liputo oyo, liputo oyo, yeyo quoi. Napesi mpe mbote na nga na bato tu balinga bi parfois disobo na bao balingaka ngai te. Je me limite là. Ya bo ai ai ya bo. Bakete luvwamandu charge. Ya boye ezalaka awa na Réussite TV, ezala te artiste comédien. Sorbo oye Ferrari mokolo mwana esasi loboko na leli. Ezala te na bona, ezalaka à la Réussite TV, artiste comédien asali émission, aprésente mama na ye. Ah, tobetelo vraiment maboko. Merci beaucoup na bino nyonso bazalaki branché olanda. Ah, tokomi babongo, ekomi dana, komi dana na suka. Dibali yo bongolanga, osamba bien. Bye bye.